Masia, lelo tosenyo. Ete opambola, libalo yoko. Kolo Yesu Masia, lelo tosenyo. Ete opambola, libalo yoko. Kolo Yesu bakela bango. Topesi mbote na bandeko na biso nyonso bazali kolanda biso na ntango oyo nzambe apambola bino mingi na bakati ya bandako na bino bondimi ete tokota vraimen nzambe apambola bino na ndenge bosepeli lisusu ete bokoka kolekisa ngonga mobimba na biso elongo. Vraiment toremercie bino ezali ngai mama Louvi Stella na mama Baruti nzambe apambola mama Baruti yango nde toye lelo po ete vraiment tokoka kosolola lisusu na ntina ya femme au féminin ezali émission oyo ezali dédié na mwasi po ete basi mingi bakanisaka peut-être que mama Baruti mama Louvi bapesaka mibali mutu makasi bakotelaka mibali te eza yango te tokotelaka mibali te. Mais femme au féminin ezali magazine oyo ezali ko réveiller mwasi ezola musa mwasi azala consciente ke azali mwasi azala consciente pe akoka ko accepter position na yaki mwasi na banzi ke soki mama Baruti mutu andimi position na ye makambo ezala ka ya solo bite babite na mama Louvi moi souvent ma position na ye abi femme soit soumise bongo zomona soumise ngozali ka munene mais mon maman Louvi au moins tozaka babana mike au moins maman sandeka sana papa ozomona ngo donc kalozaka maman zaka talibala mona oto somba na oh maman bisoneka zalaka papa kumuka maman zaka kumuka elo papa ko boleka asali boso na ndenge bible lobi boso ko biso bana nzambe pila secrétaire ngo siko maman Louvi abi femme soit soumise pour se soumettre en bas nanga na makamu surtout même te mbala ngasa na raison na imnenga kusolo na ye ote atombokate tango papa ko sahalela kimia wana za kimi toto to beta masolo papa la midi papa na poser problème mona baba na ata likambo sala kibu mais papa so tomuka kibo tomuki auto satan mama tozana botosi na mibali na biso wanze mapombola biso mi koleka obibele bite femme soit soumise basa to sa mibali na bango wana pe osama pombola mi kata na libala na yo ezabo so ça mtu makasi mama mko mvoleza ta de bala ba kola bi wala lo lenga mama na bango mama kutina ba papa mama nenga ba papa penza moi ezate mama aganga na papa na misa bana mungu so botina papa na lembi nanga mama mama nenga répondre papa mama yebaka place na ki mama moi si poza na botosi et pas mobile na yo asa sumeto makamu yoso tu nyoso ona ouais pe zali ko ko tena kalom se na le banza mama Louvi parce que pona za le banza me zarate o mbana ngate critique bi bo so ni mbali mo so mbana bo tango fo bi bo tango te mieux moi ce ko tumboka te zana na position ya ki mwasi bo te mama Louvi ezali bongo mama Baruti donc lelo bozomona sujet na biso ya lelo yango wala na se ezali comment se soumettre à son mari po to solola ki mikolo eleki to solola ki nano. Maman, pourquoi n'es-tu pas soumise? Tosololaki ango. Deuxième semaine, elandaki tosololaki. La soumission n'est pas une punition. Parce que basi mususu bakansaka soumission ezali punition. To eza corvée, to eza poids moko bapesi ako komema te. Tosololaki ango la soumission n'est pas une punition. Les autres solo comment se soumettre parce que to monique na tango to sololaki na ba question tozozo na téléphone tozomona ke basi mingi bazoyeba te soumission ngo ezali nini pe bazo soumission zaka obéissance obéir otosa ba ordre mobile na yo ozo obéir nango na ba ordre na ba directive na ye sikoyo ndele loto lingi vraiment to kota toloba comment parce que ba plainte ezali bino mobile ya ngaka miko so tu n'es pas soumise na boye tout ça mibali bazo se plaindre basi pe bazo se plaindre aye pe na sala la kaye nyonso andi bakanga te boye na bu ya wana lelo to ngaki vraiment to tuna nani comment se soumettre à son mari okoto sa mobile na yo ndenge nini mibali nyonso bapesaka ordre ndenge moko te mama
mutu azalaka na likambo ndenge alingaka il faut kosala nde mobali na yo alingaka exemple to mobali alingaka na ndako na ye soki ati exemple to bible na ye to balivre ne ya mosala atiaka yango place moko boye yo soki kobongisa salon wana pangusaka place wana tika biloko na ya mosala eza na place wana yo ke yango oderange to mosi nanga nalongo atiaka ezosa na ndako tika osalaka ndenge ye alingaka meme alingaka eza na mesa place wana tikanga yo pangusaka mesa place moko très bien tango permettre tango ya kuta mosala kuta dossier ne place wana tozo kozala directeur aka dossier mo tete ya batu mo mosala yo déplacement akotomoka makasi mwana mama lofi ozo se soumettre te eza na mama makambo ebele tango suna bilo ya kolia tango suna maloba alibuke yo tomoki ozo tusomba na yote utuna musu mingi za kami mama lofi na bilo ya kolia habite mo sina ngala ba ngomba la mingi mo sina ngala ngati lelo okolambela nga eloko boy lelo lokola ke musala sukola nga pantalon etela chemise atango na musina kola tango mais yo atiki yo osali yango te ope obosoko posa mais osanga ta esquisse te yo zaka la mbala otomboki lambela ngala mususu pondu yo lingi ya le msinga na pondu mikoso kaka lambela lobi tekutu miene nga nebi tekutu tanga tout le jour la pondu c'est lenga lingaka alingaka mosi na soko yo kuta osala propre alingaka yo kono vona bandaka ba voisin te ango zaka mingi pa na moko na ndako faut to sa yango soko ngo bima faut singa mbano permission oba na ngana zoke na telvo so abite kende okay wala ko soumettre mo visa ko timalo mais bana bisa siko so mbala akoyiba na mayele abima ko zo to samba ina te yo le bia koyiba omona ngate menzamba mono to société même na likamuke. Comment se soumettre à son mari? Ndenge nini na lingaleza ndenge nini na kotosa mobile na ngai okotosa mobile na yo na ndenge ke okoyoka oyaza koyebisa yo mama nalinga kolata maputa mibale lata maputa mibale mama nalingaka yo suki na yo okangaka yango par exemple modèle boy tosa yango nalingaka na 18h nakuta bana na nga baza propre tout ça yango c'est comment ndenge nini yango wana parce que ye pesa makelele mingi aza makelele te maba uti mais problème na ezali aza komona mwasi moko désobéissante ce qui a ebisio kende na gauche yo ke na droite ce qui a ebisio tambola na katikati yo ke na pembeni yango wana bozo yokana te mais na libala tango tokendeke po tozanga koyokana te mama tango yo zopesa mwana na yo conseil ezoke libala to yo moko oza na kati ya libala deja yebake tokendeke na libala po tozanga koyokana na mibali na biso te tokendeke na libala po toyokana ntango tozoyokana makambo ezotambola malamu tozoedike mpe bana malamu so bozokana mobali na boza bapense ndenge moko ntango mosusu yo aza te moto ekotuna question na réponse okorépondre to mobali na koya ka réponse moko oyo opesi ezalaka ndenge po bozo eloko moko ebite mobali na ya réponse oyo ya pesi talo tino mbani ezala ndenge wana mwe batula mimi basi na tomba za wale basala baje mbano la mbani mbano la lati chosi ni la lati mbano la lati de la kila musala ngo mo bola zo kina musala fo belo ko tina makolo na yo yeba yango sabato tino la lati mbala la lati sabato tino la lati na tongo yo yebite utula mo sabato la lati mbano la lati na tongo ngako tuna yebi bola bino na tongo sabato na tongo yebite chosi ya lati na tongo yo yebi yango te subo to mbala lati na tongo yo yebi yango te il faut kotalaka c'est même ça nga azola blamba na tongo yo mo sizala pembeni même mita ko la c'était mais alinga otalaka ye alati bo so ete wote subo ya zo sepela mais yo mbala sana shame ko lata yo za libanda ozo te il faut ko sala wala même so nga mama li ko nga ndengo aza ko lia zana na mesa mais yo mbala so lia azana oza libanda mbala ko sepela te amo sana to sa ayo ko gata mo so alinga suna zo ya za pembeni nanga donc so za biso lo ko mo ki apesinga donc so to le so mbala ensemble bana ba komesana yango bozaka pa pozo na mama baba matina mesa muna bana te ba okola kusala foye moko kitoko ti bana makobala yango wana otosa esaka mama bezaka eloko mo munene somo sa tosaka libala ezaka ne sengo bato ba mono mekola ngo foye wana penza foye penza foye kolanda penza mama ne asana papa même papa ngo azaka papa azaka matata ne mama ndenge moso tsombali na ye papa kita penza mama na libuta wana penza tuka soki na kobala mwana kobala kana libuta wana c'est ça. Oui, ça rapporte un revenu. Ezali bongo, comment se soumettre à son mari? Ndenge nini na kotosa mobali na ngai. Tango mosusu mobali na yaza mutu ya matata ya kosakana te. Mais yo lingaki ye na matata na yo. Alors esengeli oye kola ye malamu, oye bandenge nini opesaka ye kanda te.
yango mpe eza soumission soki ozopesa mobali na yo kanda te ozotya ye à l'aise ozotya ye azala na kimia na motema na ye kimia eleki nyonso mama lovi ozomona kimia eleki nyonso mobali na yo à l'aise mama bino bana na biso bozobala sika to bamama oyo babala kala komona si asala na ye ba 20 ans na libala me azalaka impoli awa mobali ekuta moya mama lovi mosusu banda ya bala ayebi ndenge asuka ta suvêtement mobali na ye te ayebi ndenge baranzaka atanda ndako na ye te papa kutaka desordre siko mobali sikoyo te amoni ke eleki asipa amoni kosupporte mama ozosala devoir na yo te devoir bibeli mpe ozosala yango te ayebi te mosi nanga nasi na natunaka sala bosala azosala te na tiki naningi kobebisa motema te lokola aza mwana nzambe nasupporte kaka mosi nanga nakobala mosi mosusu te po te nzambe alingi bongo te mama wana mpenza nzambe azomona eza malamu te otosaka ta na likambo moko te mpenza mama wana eza pasi wana fo babondela mpo na ye omoni eloko bible elobi te mosi azala toza mobali na ye eza eloko moko te bible elobi yango biso tofunda yango te mama lobi bible moto elobi yango elobi mobali linga mwasi na ye mosi toza mobali na bon eloko oloba nzambe elobi sikoyo biso tochange yango te tokochange yango te mama baluvi eza lokola baengage na mosala mosusu baengage lokola plombier mosusu baengage lokola mécanicien mécanicien akosala kaka mosala na ye ya kimécanicien plombier mpe akosala mosala na ye kaka ya kiplombier akobongisa bamai eleka malamu na kati ya batima wana me ntango yo mécanicien oboyi kosala mosala na ya kimécanicien to plombier mai ebouchal be bobenga be chauffeur aya kosala likambo bobenga mécanicien aya kosala likambo yango mécanicien ayebi te donc ndenge nzambe akelaki biso mutu na mutu aza na place na ye mobali aza na place na ye ngai mpe naza na place na ngai siko place oyo ngai bapesa ngai balobi ke soyez soumise nde place bapesa yo mama levier naloba boye basi mosusu bako nasala mobali na ngai nyonso tu andimanga te mama ntango mosusu azondima te epa mosusu andimaka même na mosala aba en tout cas j'ai une femme à la maison même jabe mwasi nanga azalaka bote ntango mosusu oza na bato na bakolonga na mosala to basi mosusu na mosala bi mwasi nanga azalaka bote yomona mwasi na biro kaka mwasi nanga aza mwasi mpenza na misu na bina mwasi na solola mwasi na olona mwasi na misu mwasi nanga amoko na tomboli mais na kapa mosusu te mwasi nanga aza mwasi mokonso akolobela yo so moni te mai eleki ya tuka mwasi nanga tuka na meko moto nyonso tu mais nayebi te place oyo yaki mwasi te mwasi tosambali na ye osalelaka ngango mokonso akolobe ntango so boti bala bakomi mikolo bobo te bosalola masolo ya dialogue boye papa oyebiso aflashemo likambo ke boye ntango osali mwa surprise ayeli mwa kado na yelo mpona na ndenge ososi ozomettre kata libala oyo en tout cas nzomba apesinga mwasi malamu ayeli mwa kado akoloba meme ta azomeka msusu babiso bamekaka akoloba te eloko moko te azomeka yo esi alekisi nasalaka bandima ngai te azomeka le mosusu yo me ameka nde sutu oza kaka ndenge wana position na kaka wana nzambe akopambola yo mingi kisi malamu yango te ezali te botosi douceur tendresse papa la mosala poni oposi pepe mwana mokongo botima obi na chéri tendresse papa akosepela meme te azalaki na kanda okanga kitika motema ekiti ayoki yango mosilanga mpenza kitinga motema tasolo mama lovi mosusu atambolaki nanga pamba mosuku na mosala azomaka mokokosolo mosusu patro afingaki ye te mosusu makandoki na nzela basone mosi mona nzela abangaki ye te me ntango na ndako bolobi sheri nde namoni yo lelo tute olembi bo mpona nini eyo ezotambola malamu te oseka mwa tendresse asima boye nga mosi naza pembeni na yo likambo nini eloko nini ezokotumisa monaka po motema ekiti ntango mosu mona kolobela eloko moko te alesila sisi mosabuta mwasi nanga ata mokono osungaki nga nazalaki mpenza na mosala nde batungisanga na mosala metango naye na ndako bo kimia na kati ya ndako nakuti nde nalingaka nakuti yango malamu mwana mba mosa kuta na ndako akuta kopo eza kaka kopo kuna lelo kuna akoma bandi kotomboka po alingaka kopo ezala na se te soumission mpe na bakopo oui mama levi anga kopo nde eza na place nango miya kuti kopo mpo nazosaka na kopo nini boye kuti des autres akaka tombo po alingaka na salon na ye mwana asaka na salon te soki akubi salon ezala propre salon eza mpo na papa akuti bana kuna bamati likolo ya kiti bona boye télévision kuna so bafungola so nde nini papa alingaka bongo te papa mobali anga soki na poko na ranger salon ya kitoko na bongo sili très bien ndenge na se ndenge alingaka mama levi eza nango pasi te comment se soumettre à son mari nde ezali sujet na biso ya lelo toza kosolola soumission ezali kaka omwe ndenge natuni na bakopo
soumission ezali na makambo ebele soumission ezali na kolata na koloba na kolia Maman le vite la coupe. Moi ça na chambre à coucher soumission eza kuna soumission ezali na fête na matanga soumission ezali na nzela soumission eza partout mais comment se soumettre na nzela mobali oyo alingaka ke so okutani ata na bakolege na oyo ya kala opresente ye oyo aza mobali na nga papa oyo aza kolege na nga ya classe otangaki ne to tozalaka na bango voisin to tokolaka na bango ensemble yo otelemi papa atelemi kuna azozela yo bando bandako masolo ozosolola kaka ozosolola ntango mpe okozonga tokeni mais banani yango osololaki na bango otuna nga mpo na moi c'est ça maman le via mobali avec le gang de l'homme sur la camarade na atopoki moi ça suka kana mama wane ko beta ngoma alka chéri limbisanga même maman ko mata quand susu alinga bate poso moi sina devant maninga na ye ba te moi sina na mila to sanga so to aza mbali mo basika kanoki mi bali mo basika ka pamba amati miyelo otela boye chéri limbisanga tambo kutika na ndako tambo dialogue ezala bosolo lombani ako ukanga kanda pe azoloba te ata bozongi na ndako mobali na yo siko akosala ndenge ni oui ni pe moso kokanga kanda même na ndako bozongi azoloba te kanda siko yo parce que eza comment yo mama okosala ndenge ni ya tomoki na ndako ndenge atomoka banda yo komi na ndako ya mobali papa likamini asengi pardon na libanda namoni kaka ozaka kocontinue kosika kolimbisanga te kuna na répondre donc sur na répondre comme ça na éviter donc sur ngaka na jisma na sala jisma ko devant maninga na te donc sur na sala kyango milimbisanga mais on sala quand bakate chérie limbisanga ya fani vous préférez mais ça vous chérie mais ça très bien tendu mais ça vous chérie à table prête ya avant vous avez ka journal il faut ka pembe na eh vous l'été autour de vous mais soko mone malete oza tranquille pour moi aina ndako oti biloko na mesa leti mama oza tranquille mama mususu mama baruti oza tranquille mama bachele biloko na mesa mobile asiki akolia te atikali na 30 minutes kwa mobile azolia te après omona kaka Jean boya ozo basene za na mesa bacha banzi kolia na bana te je te dis maman le vide na episode si encore wana vani kati tam so oda ko te mone okita moi c'est moi tendresse on le vu c'est moi tic tac moni avani kaka boyo o faut mona le peka bo simbi moi tendresse moi le peka bo ya o chéri nini vani ka osana sala tele yo tiranga opesa kinga kanda nasema que déjà bonimis tendresse lisusu kolembati mama tendresse sumba mi balesu papa maman le vient kolemba même matani ya mati au côté na chambre wa bolongo na se Seigneur Jésus asenga bana nga pardon balos asuko ko pardon nga te ikamuni nzambe na ningo kota na kana diable kota te nzambe sunga busuti kine kota ndako na buso na uliki kimia sema pesa kimia kata ndako na nzambe akusala mama le akosala ta sumba mbali mama le tendresse sumba mama le tendresse oko bolumo o mete mama ite na ile sumule ko mashi moko bo o mete mashi te ata mama ya pamba ili mwa fera mai wana tango panda mama le via usa na prio bonda fera mai wana kuso akomela tango na mwa fera mai moteme okita mama le eko kita o so na nzambe na yo sema biso de kero pese ko kwa mai bonga ko mela mai wana mama le akomela mai te mususu wana apanda na ye boni boni na kobondela comme bébé bébé liboso za mama le vie bébé liboso za kana mobali na mama pardon ni kondima tena bondele kaka comment se soumettre okobondela kaka comment se soumettre mama le vie oko se soumettre kaka olobina po biso zo koma ko sambela bato nyuso basambelaka ezala moto ya catholique protestant kimbanguiste biso bato bataba to sambiso sambelaka okoti na kati na kuku okokobondela Seigneur Jésus okela ngai mawa mbana na nga tomboki siko nalo kisi siko na bonde surtout alors que ça me quitte na mbana nga motema mbalo na kosa na kosa sa tendresse babi ke basi mususu mbana to la pesa na pesa maya kombela mela kiparate te mama lu osa to kita kolala na kanda za malamu te mama lu kolala na kanda musamba ça va bien te donc osa mbana bazo mona te maman na papa za toujours na salba solo la maman le mot différence bamba ko mona mais so monika maman so bondela baba so maman bonda pas mingi allô Dans ma tombe, maman. Amen. Vraiment,
na sepeni mingi na mikolanda bino nalandaki rétribution ya émission bosaki semaine passée avant que mosala nalandaki mwa moke bon na président se présenté nano comme nanga frère José Dikoko nalandaki yango vraiment nadesidaki nabaki lelo na kolanda bino nabosanaki kutu déjà nayaki mtaka grande sœur na ngai juste ntango naobalance tv boye nakoyi mbala moko na moni bino vraiment nzambe apambola bino mingi na émission bozopase vraiment ezosala esengo mitema na biso particulièrement ndenge ngai naza boye nao nabali te mais naza na suggestion mona motema na ngai parce que esaki ndeti kotungisa ngai eza tout autour ya juste ya sujet oyo naza na mwa lisu natia mwa kala eleki bambula ebele envers une fille mais j'ai eu vraiment beaucoup de patience et beaucoup un peu de réserve et de naïvité na koloba na ko supporter na tala na ça l'observation des années ndenge na ko s'améliorer mais chose désolante vraiment kotala même le lingue ya koloba na ye bizaleli na ye bon moi je connais un peu que moi si ndenge bino mo bosolo ba bon ndenge pe le banzambe bosolo ba ce qui n'a pas eu vraiment pour expliciter un peu que moi c'est un amortisseur qui a été c'est quoi il a les boulots donc moi ça n'a pas supporter choc one mais moi si juste d'attendre aux autres aller attendre la musique aux autres derrière réponse que yo aux autres ma comme le quoi nyama vraiment moi ça bon et vous a pas c'est bon je retiens nanda wana za comme mususu apeso lingala mususu je ko